mokonzi soki aza lievre azosala lisusu te akoluka nini? Ah, malamu nakenda ngai mosika nakende kovandela kuna mpe nasala mbongo na ngai boye te dossier itekamani dossier wana ebongi ekei mayele wana mpe ekei yango wana biso nyonso tozala esika moko ebatata andre wete okati kuna talani yawo kalima mingi mina yawo mutakwe ana mwelo. Alors si tolobi mingi pe conseil ya papa Zako tolandi yango na ntina ete baplace mingi oyo bapapa batikaki to bato wana toza na bango mposa bato ya Kisangani bazali awa te papa ye wana wala vana nani tina nini papa Mfumalongo avandelaka na mabele na Kisangani boyebi likambo wana boyebi yango ezalaki nani mondimi kaka no surveillant na kanisa soki oke na Nazareth elingaki ezika ezalaki na 63 soki nabosani te mutakamu 63 me soki oke na Kimbata Kulusu papa alobi ete ntango na koya mbala mibale sete ekoti na kano wana fondamo nango bamisie bokendaki na Kimbata Kulusu no papa asengaka sete na ekoti ya nzube na kano biloko misatu ngai nazelaka bato wana baya kotikelanga yango bayaki kopesa ngai nalobi oyo yango te eza fonde makambo ekwei na Israel biloko ekomonana na Kimbata Kulusu yango nalobi ete baplace mingi mingi ezali nano torekipere milimu wana mabeto malamu seke makambo mazali kasi ngai nalobi boye baconflit mpe eza kozala mingi peut-être 2 jours 3 jours na kosenga natelemisa chargé de conflit retokendaka na leta botala bato wana mabeto malamu yango nga nalobaki ete na suka nde nakozala likambo mpo soki tokozwa susu réseau wapi parce que na Lingomba chargé de conflit azali te yango tokendaka libanda boye te nga sikoyo na kobimisa moto bopesanga ntango mpe akozala ye moko te mpo Lingomba si ekoli bato baliki mingi nga tuleleko nguna lere alors yango tosengi na oyo bakomaka mikanda ya sese kombo ezali te abo tobanda makambo ya sika ya bolingo mibeko mpe misala lelo bakonzi mingi basengi bakende nkamba mboka tokende kokutana kuna ebongo biso na biso toke kobimisa trouble kuna eske ekozala malamu bamonaka ete tozoswana toza kobunda mpe balobi awa mboka ya Nzambe bokonzi na biso nde ekokende mokili mobimba bongo ndenge bato wana mosala na bango koswana na kobunda wana ekozala malamu te yango wana tolobi bien makambo mazali mingi eya kitoko ezala koya na nzela ngai nayebi na ngai ke na ndako tozokufa nzala salaire ezali te biso kutu salaire tobengango salaire te tobengango nini savon savon me tata alobaki na ngai yebisa bango Yerusalemi batonga Yerusalemi
yango toza kosere ceinture ya kotonga nini abe lakisa bato Yerusalemi yango toza kolakisa Yerusalemi e bato mpe bamoni nzela ya Yerusalemi bamoni yango bie bamoni te butu moi clairo yango Yerusalemi ne ya kosilisa makambo. Alors ntango bapesi biso yango se corrige ntango so bebisaki balo tosala nini tobongisa oyo ezali ekeke ya mine ya suka bapesi biso ntango biso bakimbangiste totambulisa mokili kolinga te nzoto na yo ntango nyonso ezala makambo parce que awa ozosala bongo bapoint eza kodimine tosala makambo ya malamu oyo nzambe akosepela nango mbala oyo critique eleki mingi lokuta mpe eleki mingi koloba ngai nazokanga kaka matoi nayoki mono mundu mpe fo wankufi na losia doka wayewa ale pasukili wala batata na ngai na bamama na ngai kama mosusu ezali te parce que ngai nakoki kosilika te soki nasiliki nakoka kosala te mosusu nakenda ngai kotambola na bandundu bapapa bayoki ke bakangi ngai esalaka pasi papa mfuma longo abengi papa mfuma mbanza bute oyoki makambo ekoyiko pase na baradio partout ke ngai nakufi bakangi ngai alors papa mfuma longo azaki prêt ya kopinir mais kolo babongisi po ete bakata likambo ya suka ngai nabimi nazalaki na ntango na BCRS nazalaki na maboko ba BCRS mais ndenge nalongwaki na maboko na bango mpe bayebaki te ndenge mpe baza kofile ngai nakomi na kini bayebi te sécurité ezalaki kolanda ngai kuna na ndako na mbiza ntango naza kocontrôle likambo yango soki eza ya solo donc nayebi makambo wana soki okangisi moto bie olobi lifuta ezalaka mpasi nga moko nazalaki na maboko ya leta nalongwe nakomi na Kinshasa bapapa sikoyo balobi bon carte yango oyo kende pa ya président okende koloba nake pa ya président nalobi président sikoyo apesi ordre botika bakimbangiste oyo kuna na Idjof parce que à partir ya Idjof nde makambo wana ebimaki bato wana makambo esili papa azwi hélicoptère président apesi ake kuna ake kosisa makambo nyonso me bapaster wana deja si bakufi mboka moko babengaki mbongo babomi bango nyonso yango eza kolinga koya epa na biso po moko soki akufi centre nani akozala lisusu awa estce moto akozala lisusu awa ntinu za mpila ye na muntu yenzo wana parce que soda alinga koyoka te kende na centre makambo efoye oyo bakotuna te bala moko mpe bamoni mwana mobali to mwana mwasi basali oyo balingi babomi bakengi c'est ça voilà moto aliboma abomaki soda na nkamba manzangungu ebouge me tosali nyonso bayoki ke no ezalaki boye na boye tokamati ebembe na motu wana manzangungu bainfirmier na hôpital na docteur motu lisusu te mbe bozisili zazi kaka bamaladi oyo bazalaki ke kotelema ezali te kaka bango nde batikalaki na mbeto bato nyonso baki mpo na nini monduki ya soda aponaka na ye te elelo oyo soki makambo ntango nyonso na centre bakoya koramase bino awa papa mamu nakosi sika makambo ekweyaka sika mpe bakweyaka ale baye kokanga bato nyonso moke kuna intervention ntango ekoya deja bamosusi balalaki eza mpasi soki esali te ezali awa tolongola yango bafundaka pamba te bapesi mibeko yango tolobi ke
tokozwa moko to mibale totia na conflit batalaka makambo wana toyokani bon nakanisa nga na telemi nano wana tosilisi boye na kombo misa tata mwana mpe tata molimo santu amen. ya mwanda velela kese ye mwanda velela tata nzambi mfumu yisu tata mwanda masemetu mama matatu papa nkuruntu papa mfumu mbanza papa mfumu nlongo kiesi kya kinkina yetu unatugeni lumu kya unu mana matutamona mana matutawa mene navo mazulele range mpasi kwa bantu ye mwanga sanzo vodi bundu mau tuizira flueki okatula yetunga nzo ya mpa nzo yitutungiri bika yakala ya mpa beno lutula porte e lutula fenêtre yen ludi parce vonzo yakala ya siama ya sikila ebeni kono pe fondation ba papa mamingi makele yetu kunchantima e mavanga mane mamone kele mfumeto meso leta yani kuiza kwa betu kansi kabetu kwenda kwa leta tukatula mana maonso oho bantu bana kunganda bitatuka bitakuzana songi ngeo nzami miela mina tuzolelevo wa recuperamio bakala nlongi miambote kansi kamukuzi bebi sako evo betu kwetompe utuwana malongi pastoranga mambote kansi kama mana mafutupuila bantu ko mafutumwine bantu mpasi dila tulombelevo yikama do wanzami yetu besi sola sidi kutusisa twatunga Yerusalemi twasonga kwa nkangu vonza ya mvimba vo Yerusalemi dia mpa litunga mane ila tulombele vo ngolo na ntando wa ngolo kadi tufina mene munkinzi wa unene wale wijie sedi etu bonsu kuna buatela diovo pasi zitakuiza kuntwala tumwilizo mumeto meso tiye unu kitwa kini mpasi kadi nzaka ina avuva mako ensiza zitatu mpeka zina za avuva mako beno luvuvika zo tuwana ngolo zina tuluwakila ku Yerusalemi kadi nkangu na wakubama muluwaka ku Yerusalemi zina tulombele ho yikama beto situvambana ngekuvambane muntu mwana tukwenda tukala vitentu sala manima kengisa sumbule onza vakalepi muzola kwa ngese mwane mwanda wela amen. Bo nakanisa tubimanante ikambu papa Bernard Nyaluba parce que oui mon passé zeno loué bilwekyo olule bibiluka ngandandwa weyi mon passé zeno loué lubiluke mazulele range mpasi kwa bantu ye mwanga sanzo vodi bundu mau tuizira flueki okatula yetunga nzo ya mpa nzo yitutungiri bika yakala ya mpa beno lutula porte e lutula fenêtre yen ludi parce vonzo yakala ya siama ya sikila ebeni kono pe fondation ba papa mamingi makele yetu kunchantima e mavanga mane mamone kele mfumeto meso leta yani kuiza kwa betu kansi kabetu kwenda kwa leta tukatula mana maonso oho bantu bana kunganda bitatuka bitakuzana songi ngeo nzami miela mina tuzolelevo wa recuperamio bakala nlongi miambote kansi kamukuzi bebi sako evo betu kwetompe utuwana malongi pastoranga mambote kansi kama mana mafutupuila bantu ko mafutumwine bantu mpasi dila tulombelevo yikama do wanzami yetu besi sola sidi kutusisa twatunga Yerusalemi twasonga kwa nkangu vonza ya mvimba vo Yerusalemi dia mpa litunga mane ila tulombelevo ngolo na ntando wa ngolo kadi tufina mene munkinzi wa unene wale wijie sedi etu bonsu kuna buatela diovo pasi zitakuiza kuntwala tumwilizo mumeto meso tiye unu kitwa kini mpasi kadi
nzake na avuva mako ensiza zitatu mpeka zina za avuva mako peno luvuvika zo tuwana ngolo zina tuluwakila ku Yerusalemi kali nkango na kubama mulwaka wa Yerusalemi zina tulombele ho yikama beto situvambana ngekuvambane muntu mwana tukwenda tukala vitentu salama nima kengisa sumbule onza bakalepi muzola kwangese mwane mwanda wela amen bo nakanisa tubimanante ikambu papa Bernard Nyaluba parce que Wei mumpasizeno luwe lubiluke bilwekyowa olule bibiluka ngandandwa wei mumpasizeno luwe lubiluke. munasola kwangese ye mwana mwanda velela tufukamane muvutule funda de matondo kwa beno batatu bandongo munankeba yali tukebele kulya mvimba tulwakisimukia tuizili munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelogi dinankuta kwa beto pasitwa salila dio tuavulukila dio mpe zulu ikunda kiaku mtoto insi ikulwa maalo beto katuleni kusonge nzako mena munza lutomine mazaba tala zivita tala lufwa tala malade malema mpe makotele munza ya mvimba beno insarisi munantangwa mpasi banjila Kongo Brazzaville Kongo Kinshasa Kongo Angola mpe banjila mama kunantia mputu banjila mbuta za dibundu mikuikizi eminde mikuikila babegi bavaikirikala babegi batakuiza mpe munantila kengisa sumbule oza ya kalepi balwaka ndwaka ya mbote twa vaika kunganda yelanda makaka bika wakale betu kintwadi munatutela mana momotulombele munazola kwangese ye mwane mwanda wela amen na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santa ya solo bafete na biso ezalaka lisusu ya 2 jours te to ya mokolo moko o makambo maleki mingi nyonso wana
programme ya tata nzambe mpona kobongisa soki totali mokili eza na kimia te biso banso toza ya kolingana ntina bafamille ntina bandako ntina lingomba ntina leta me nzambe alingi nini nzambe alingi ete toyeba ye tosalela ye totika banzela mosusu tolanda kaka oyo bango bazali kotinda biso. Merci papa Mabiz na kanisa kambo oyo bapesi bino lelo tokoyeba ntina te me mikolo ekoya tokoyeba ntina pamba te bakongo misatu ndenge bapapa basalaki programme po etambola ensemble ndenge moko me tomoni ete retard ezali na Angola ya mingi blocage ezalaki makasi bandimi baza koya susu na nkamba te misala ezalaki kosalama lisusu te po soki moto aye na nkamba awa bapesaka poison ntango kozonga na Angola moto achange. Donc soki tokalikile makambo papa alobaki na 75 na Angola soki tokomi na 2005 epesi mbola boni 30 ans. Est-ce que papa si ya bapapa ekweye nango na mai makambo ebele batata balobaki mpe bapromese ebele eza kuna oyo ezali ke mokili mobimba tokosepela Detroit Congo likambo ezali yango wana ntango nyonso totiaka yango na mabondeli baretard ezala te. Angola emoni pasi mingi enyokwami mingi na ndenge te bitumba ewumelaki mingi soki totali na bakasete ya bapapa makambo wana eza na kati nzambe arekipere meme ntango ya kofungola ndako oyo ye amonaki ete soki Angola azali te tokoki kofungola yango te. Ye alobi esika moto mwindu nyonso azali elefo asepela décision ya nzambe na biso bo bamosusu batikalaka nsima kokendakendaki na Australie ezaki na ntina po ye alingaki ainogire ndako oyo papa Kimbangu tata na ye alobi ete yo olingi inogire ebongo bato ya Australie batikala libanda moto mwindu aza kuna aza na mpasi kokendakendaki kuna nsima nde baye ko inogire ndako oyo mabombami ezali ebele yango nga nalobaki ete naza na likambo ya kobakisa te oyo batata batikaki yango tokolanda mpe tokosalela soki toti mbongo liboso tokwei po mbongo epesaka orgueil okomona okomi na mbongo bamosusu babatelaka dignité ya nzoto me bamosusu akofinga akoloba akosala oyo alingi parce que azali kotindama respect eza lisusu te ngai ya solo soki olobi na ngai naza na pardon olukilanga mbongo ezali te ekozala te mingi mpe balingaka soki kopesanga mbongo te mpo na nini soki napesi ye kolekana nango na moto mosusu eza ya solo bongo namonaki yango na batata na ngai bongo nasala nini eza faute na ngai te opesi ngai moto ye kolela na kopesa ye me koyoka pasi te toyokani malamu nasala likambo oyo emonani ntango wana bongo kokamata yango sala misala ya nzambe moto aza na mpasi otali likambo na ye soki ndenge nini ezali salisali nga ekonomi ezali te nga mbongo ekovanda te mpo naza kotala makambo essence ezangi na nkamba petrole ezangi na nkamba majute nini ekolia bato moi nakanga motema ezali te
pesi ngai na kolekisa yango mpona nini tomonaki yango na batata sikasikoyo kaka opesi ya enveloppe omwana moto aza koya kuna ndeko na ngai akufi akamati apesi nyonso moto ya maladi aza wana eza na poshe na kozangisa kopesa te yo soki omoni bonga papa napesaki mbongo alekisi yango na motu kasi oyo totanga soki na Matthieu chapitre 25 verset 33 je crois toyebi yango makambo wana oyo ezali kosalama mokolo ya lelo ezali ndoto ya papa mfumu ya mbanza yo otelemeli wapi tala mosala monene bapesi biso ya botongi kasi tozwi retard o papa alobaki ete oyo koyela bino bokoyeba yango te kasi bosala kendono esila bongo bokomona likambo nini ekoya eske yangola totika yango pamba il faut biso nyonso tokokisa maloba ya batata na biso kamba mosusu te kaka yango oyo kuna na Israel mai ya nkamba pardon mai na bango avant tokende kosokola aza mapamboli na 0 angelo bakende koningisa mai soki oningisi mai nsima oyo akokota liboso na mai nde ye azwi mapamboli mpe na biso butu moi ekende kosokola na yo pamboli ezali elakisi ete nzambe akosaka te kambo nyonso oyo ezalaki kuna yango eza na biso bongo mpe likambo ya nzambe bawelelaka yango te bato nyonso bazwaka yango bakimaka liboso jamais andima eza pasi mais soki okomi kowelela yango koluka pouvoir eza te ale okoti na makambo mosusu po bayeba ete pouvoir moto ezosala bongo nzoka nde likambo mosusu ekoti na kati tozala mayele oyeba esika nini okotya makolo na yo ntango tokomi nango ya pasi nalobaka yango mingi bato akala koko Abraham asalaka bambula 994 ans na mokili me lelo oyo biso esike towumelaka lisusu mwana moke ye wana ke baage ekusani moke okei bongo sikoyo okende koloba nini epai ya tata nzambe soki osali makasi te soki olandi banzela mosusu lelo soki obengami nani akoyamba yo ndenge papa alobaki ete porte ezali kaka moko kuna mpe okokende okomona mundele te kaka moto mwindo atelemi na porte yo okosala nini olandaki oyo bazalaki koloba osalelaki yango sika toza kowelela kasi towumelaka lisusu na mokili te ntango bapesi biso tose prepare obengami okei oyebiki ozali prêt mingi akokufa akobela liboso bapesi yo temps ntango ozali kobela tubela mbeba na yo nyonso bapesi yo temps me mosusu akokufa alali alamuki akufi yo tubeli te okende okutana na nani bamosusu na aksida ya mai ya camion okufi okende koloba nini yango balobi totika mabe tosalela nzambe na solo ye nde akolongisa biso makambo oyo mpona bandeko na ngai ebandaki nango bien avant papa mpe azalaki ekabwanaki bakan tomonaki mopepe ekotaki na koreki ndambu bakoloba boye
ah j'étais qui ndambe kabone bakolo baboye oku ba musu bakolo baboye ijiki eyeko kabwana tango kutu batata tapa mambaza zaraki bitumbe bandaki nango awa nde eye makasi mpona nini liboso balobi zoba ya mibale akokoka te ye eloko nini ya kosala nga mpe napesaki lisese napesaki oyebi yango zero kiamena zoba mpasi vo bankwanganu basevela kwao lelo soki olani television olani radio baloba oyo yango te basala boyo yango te baloba boyo kasi toza kokende kaka loba na yo nga mpe nakozongisa te nakanisa lokola naza koloba te makambo ezangi te mazali me na esika na ngai nzambe moto akozongisa nazali tranquille motema ifo ezala monene fo natosa nalingi te nakweyisa oyo nakozongisa peut-être nzambe akosepela te me ye moto azwi ntango ayebi ke mbongo ezali kolobisa mbongo ekomi kosala misala makasi ya mabe nga nakozongisa te nzambe ye moko ayebi soki nasombaki yango na mbongo ntango wana nakotunama me nasengaki te nasombaki yango te bango moko balobaki likambo depuis 5 mois na 90 oyo bakotelaki na mausolée bango misato me bazalaki bango mitano na kati ntambo na bango bakangaki yango ntango wana kasi c'est normal pepe ezala mpona bakoyeba force peut-être bino nde boza kobanga po moto omona ake andimi na ye me ake awangani ntango petelo balobaki na ye na nkolo yesu yo kowanga na ngai ebe ngai te nakotika yo te kaka motuna moko batunaki ye petelo alobi ngai te alors yango kaka ezalaka na biso bato omona ondimi soki pasi soki nini alobi te ye te kasi nga na kobomba oyo batata balobaki na ngai oyo papa mambanza alobaki na ngai oyo papa kuruta alobaki na ngai lisese papa mbanza alobaki kolo yose ngurika bafuidi etiko zaya ntalwa kwanga papa na mama na bakufi te omiyebelaka talo ya kwanga esika nayebelaki mambo etakuiza bikitala bula muntu wanje imwana ewonu kiki etali sori kuzakala yamiza urakatuka kwa nini nazalaki soni mesikawa badiskuru milai ona nini oya kengelaka yerusalemi alalaka pongi te obatela yerusalemi ntango nyonso miso mwayokanga miso ezali te topesi merci mingi nzambe azali kotala moto oyo toza na yango bokasi oyo toza nango kotosa oyo tozali kotosa ntango nyonso soki tolobi boye tosaleli yango makambo makokende mbano yo angola tika kopesa biso retard lelo soki totali calendrier naza trop chargé fallait pas navanda awa na kamba
bisika ezali mingi na kokende kasi nga nalobaki tout d'abord Angola. Mais Angola yo ozali motu RDC azali nani bongo Congo Brazzaville soki motu eza malamu te makambo ekotambola toza kozela motu ebongo motu soki ebongi sika nyonso komona ke tobanda kotambola ensemble bino bobongisa kaka likambo nayebi te soki babengisi biso tokende na Angola soki Congo Brazza akotikala okende na Angola oyoki nayebi te na Europe soki bakokita be bakokita te bokoya Angola bokokoka bato baza kozela kaka kuna makambo esili leta alobi tokende okomona Europe naza kozwa batelefone papa tokokita ntango nini surtout RDC tokoloba te ekiti muntu osala kukiza iko to bato nyonso likambo wana baza kozela yango kasi foti na bino te nyonso topesi na maboko ya tata Nzambe mipepe nyonso wana ya mabe elongwa makambo makangami kuna ya kitoko awa pe na RDC makambo ya kitoko na Brazzaville makambo ya kitoko toza kozela topesi merci tozonga lisusu nsima te ntango natali fete ndenge bato bayeli nga lobi merci Nzambe na ngai esika tokosengela makambo nde ezali awa mokili ava ebonga tout d'abord nkambo boye te yango napesaki merci na fete ya papa toye mingi tosali mpe mosala oyo emonani me bakongo mbongo na bino mosusu eza na nzela eza koya kupu baka eyani kubakongo tuveli kubakongo boska tubaki kupu kumulemulyanki apo banzenza biza kutunuwanisanga kaka biso nyonso tozali bana ya tata Simoki Mbango tembe wana ezali mpona botongi eza bien coupe tokozwa yango parce que mwanda nana verse te baplace mosusu nano baye te tokozwa yango biso nyonso topesi volonté mpona botongi ya nkamba topesi longonia mpona aza na makambo mingi ya kosala encore une fois bapapa bauti na Angola merci mingi oyo mpe bauti na Congo Brazza na Europe esika nyonso na RDC topesi merci mingi tumwini bosima siasumbuka bisayengo silasumbuka tolo silasumbuka byo byonso bina yete nsatu eloko na kosenga nde toza susu na bamaso mingi te na kala ezalaki oza maso ozali nani nake kosala tour nanga na nkama me sika batour eza lisusu te toyebi te soki eloko ekotika na ndako ezali te toyebi te ndombola mayela koni ino oyo bayebi misala ya maboko toza na posa na bango baya ata koya kosala une semaine 2 semaines 1 mois tokoyamba yo malamu po topresse na misala oyo toza nango po ntango nyonso koyoka ete nalalaki na libanda nasalaki boye oyo eza kaka libandeli ebo bato zeyiba bakuiza kiti bachinois kiti banani bwesi kokalile alors nalobi mpe mingi olimisa ngai eloko tolobi kaka merci tosouhaite bino bon voyage fete na biso esili mpo biloko toyelaka ya kodefu bachauffeur bazali kozela biso
awa tokobima honneur soki esili mindele bavandaki kala baza kozela ngai mpe lelo ata nalobi tokota mozele moye eza te makambo maleki mingi. Alors na bandeko na biso bauti Europe oyo baza presse mpo bamosusu baavion ekende samedi yango topesaka priorité mpa na bango oyo baza kovoyage na mosika tokopesa bango temps bakota moke tozalaki nango yango wana tosilisi boye na kombo misa tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Na mokolo donc universitaire Kimbangis, restez-y et vraiment soyez fermes dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne vous deviendrez un peu plus tard, si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'a rien. Soyez fiers parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie, c'est celle-là. Nakolobaka muntu mwindo okokenda wapi ocharger la peau ocharger la peau okamati biloko lati opakuli kasi soko biloko ngo bebisiliki okumi mwindo tu ezali boye te mingi nazalaki komona batu mususu na kisasa kitoko kasi akamati biloko wana apakuli biloko wana bisiliki ale omwe obali komona kumi mwindo oyo mwindo azalaki na yango oyo aboyaki oyo eleki batiye ezali boye te yango wana tikala nayo mama ndumba obe tata tikala nayo muntu mwindo ndenge nzambe apesaka yo ezali nayo fierté. Donc bapapa na bamama nasi nalobi mingi penza muntu mwindu alongo wapi ba grand prophète de ekona na Petro wa liboso tanga sikawana ngamoko na arbitre Petro ya liboso mokabo ya mibale tokotanga yango mobimba nzela ya liboso pe libanga na bomo ipe libota na bule na bongo bobwaka mabe nyonso mpe mayele mabe nyonso na bokosi na bilulela na matongi nyonso lokola bana babotami bobele sasa ipi bakoyoka posa na mabele sembo na molimo ete mpo na yango bakola kina lobiko soko na solo bosili kosolola ete nkolo azali na boboto boyaka epai na ye libanga na bomoi liboyami na bato kasi liponami pe likumisami na nzambe bino pe lokola mabanga moi botangama ndako na molimo bozala banganga na bule mpo na kotombola mbeka na molimo ekosepelisa nzambe mpe Yesu Kristo zambi ekomami kati na makomi ete tala nazali kotia nasiona libanga na moto na suka liponami likumisami mpe ye oyo akondima yango akokufa na soni soko mokete bongo lokumu na yango ezali mpo na bino bandimi nde mpo na bango bajangi kondima libanga liboyaki batongi esili kokomama moto na suka ezali mpe libanga na libaku libanga monene na kotuta lokolo bango bakotutaka libaku awa ezangi bango kondima liloba baponami mpo na likambo yango nde bino bozali libota liponami banganga na bokonzi libota na bule bato baponami ete boyebisa malamu na oyo babyangi bino kobima na molili kokota na moi na ye na kokamwisa liboso bozalaki bato te nde sasa ipi bozali bato na nzambe bozwaki mawa te nde sasa ipi bozwi mawa bolandi bolandi yango malamu okitina wana balingilaka bato balingaka yo te lelo yokomi muntu tata toluka esika wana na mokano manzambe bango balubi ete boluka liboso bokontina likolo maso bakopesana na bino
ndenge bino boluki liboso bokontina likolo yango wana nde mokili moyini bino batata na bamama tobanga te tokosala nini tokolonga tokosala nini tomoni mpasi 37 000 familles ekangama na ntina oyo lelo mutu nyonso to atala bakimbangiseko balati vert blanc e biso moko ntina na yango tokoyibaka te ya solo tozali baponami pamba te mutu nyonso tu muntu monene aya kokota yo boye e surtout yo kofukama liboso na ngai c'est ridicule c'est ridicule oh yaya mais vous en avez limité c'est ridicule ridicule en quoi d'un imposteur. Pourquoi? Parce que nous avons été colonisés et les séquelles de la colonisation, qu'on le veuille ou non, restent vivantes. À partir du moment où ces séquelles restent vivantes, il nous est matériellement difficile pour essayer de nous dégager. Les solutions qui peuvent y venir ne peuvent sortir d'ailleurs que de Dieu lui-même. Que chacun de nous se fasse un effort pour essayer de se découvrir et se connaître soi-même. Qui suis-je moi en tant qu'homme noir? Notre frère et qui a été arrêté parce qu'il a prétendu être au service de Dieu. Il a été envoyé par le Saint-Esprit, par Jésus-Christ, pour qu'il vienne continuer son œuvre. Aussi longtemps que nous ne sommes pas parvenus à nous découvrir, mes chers amis, nous continuerons toujours à dépendre des autres. Ces procès, en une véritable parodie de justice, divisera en deux camps les Européens. Le premier camp, celui des durs dans lequel étaient M. Desrossi, juge, et M. Brené, journaliste et propriétaire du journal Avenir Colonial. Ces camps luttaient bec et ongle pour la condamnation à mort du prophète noir, malgré le caractère pacifique de sa mission. Le deuxième camp, celui des modérés dans lequel était M. Dupuis, ministère public, mais soutenu par le journal Les Progrès colonial. Ces camps militer pour l'allègement de la sentence jugée trop sévère pour l'homme d'Nkamba. Car les modérés estimaient-ils que pour une répression sévère, il n'était pas bon d'être inutilement inhumain. Les différents miracles réalisés par les prophètes noirs, bien qu'entourés d'un certain humanisme, étaient loin de faire l'unanimité. Braqués, arrêtés, emprisonnés, jugés et condamnés à mort par le tribunal militaire, Simon Kimbangu échappera belle à sa crucifixion le 4 octobre 1921. Et 30 années plus tard, en cette même date, le prisonnier le plus discipliné de Kasongo brisera son silence en sortant de sa cellule sans que ses geôliers ne le lui donnent l'autorisation. Interrogé pour son geste, le prisonnier Kimbangu reprendra en ces termes. Je cite: « Dans cette cellule, je n'y rentrerai plus jamais de mon vivant. » Cette déclaration mettait ainsi fin à son long et humiliant emprisonnement. Et quelques jours après, Papa Kimbangu sera conduit à l'hôpital après être atteint d'une courte maladie qui ne mettait pas en danger ses jours. Bia Simoni Mbangu yo sango na etambuliro kwa yezo ndenge nini ngai na moni pasi na mission na ngai yo soko zai moto na Nzambe solo obiki zangai te bo
ye aseki alobi solo zakolo balikambo ya solo abwaki soi na ye na maboko na ye moko tango ate na liboko na miso na tata wana ekupaka miso na ye zongi lokola ndenge tata na ye abotaki ye bongo tango yango wana tango etali na pere to ye na mosala mpona kokengela bato na fizo na kasombo bon mondele mosesere mpe dicteur atali moto wana gwangoma miso na ye nyonso efungulani alobi koma abengisi ye na miso na basoda nyonso na bato ya ndoro batremi alobi yo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi wana seja zabo alobi koma abi ndenge nini mpenza moto oyo miso na ye esali boya solo mondele atika kotuna te biso tolala wa mbula na mbula tomonaka moto oyo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi boya ye alobi mondele nayebi kobomba ye te mosetelfe mosekasombo bino bamindele ozali kokangani moto pamba bino yebi makambo na njala tala moto oyo simo imbango atenge kaka so ipamba ate na miso na ngai mbula mine yao na pizo miso na ngai ekomi lokola tata na ngai abotaki ngai bongo bino kotuna nini na kati na bino mindele oyebi kosala likambo ndenge ye te moto abikisi ngai ezali ye epe bamindele bakamwaki tro babengi tata wana gwangoma moto abetaki ye pimbo wana azali César Zabo azali moto na Belleville babete pimbo mwambe balobi ndenge nini yo kende kosola na Simon akamati malale wana azalaki malale makasi te fevere kamati ye bakamati ye bate na fizo oyo na kati na hopitalo na isa Belleville l'hôpital wana ezali ndako moko molai bato mosusu bakoto kote paka bato ya fizo bakonda iso kazali malale bakozala na kati na ndako wana basoda bazali kokende kolala asindili na bango donc baprisonnier bazalaki na esika na bango prisonnier mobimba ndako yango mobimba mpaka prisonnier ntango tolali sindili wana ekomi na 5 heures ya tongo ntango ngonga na mopere ezali kobete ya yambo nawoki kaka ngengere ezali koya kuna ibanda ngerenge babeti pote oyo ngai nazalaki na yango nate maboko na posi na ngai nabimisi mafunguli nafunguli molango nani pote na fijo bo masele kasimila koti oyo masele mosusu bato bakataki libeli na tumba ya kalandi kala senge ya koti ale na mopere baleki mbeto moko mibale misato kati na mbeto misato wana azali kolala na ye akamati matala na ye te na se na sima kuse misato kwa na moto misato ya makolo azali kolala na ye na se na sima na matala na ye donc ba prisonnier bazaki na mbeto te bazaki bango nyonso tu bazali na mbeto ye alingaki kolala na mbeto te ate na ye matala na kati ya sima oleka mbeto moko mibale misato katikati na mine ate matala na ye wana bon bamasere na Casimir na sango baleki batremi liboso na ye numéro 1 nga nazali mokrito ya catholique nazali ngombe mpe Simon azali mokongo nayebi koloba likambo ya lokuta te oyo namonaki na miso sikawa abengi nga numéro 1 alobi mwana na ngai promekese tuni na ngai na bamindele eloko nini bayei kosala awa ntangi yango te nakobenga na bino banzi ngai soki nazali kokufa nde motuna na ngai na miso na Nzambe na bino bamindele ndenge bino osali ngai mabe nazali kokufa malale te nakokufa mituna nsima na mituna na ngai soki nakufi bino bamindele okomona pasi nsima na ngai esika ye alobi boyo bamasele nyonso babandi kobima bango na mopere babimi bakei ntango babimi bakei totikali na 6 heures mpenza ye moko akamati esi tokuse oyo aye ezalaki kuse misato na moto misato na makolo akamati oyo mibale kuna apandisi na makolo oyo na kuse moto ezala makolo apandi lokwa ndenge ngai apandi boyo alobi bino bana na ngai bato ya prisonnier tremeni nyonso okoya koziba balelo mpona koyebisa bino mpe na mibale lelo nakokufa na 3 heures ya moi ezalaki mokolo nini wana ezalaki mokolo mosa mitano le 12 octobre comme c'est mitano sikawa ngai na maloba na ngai natuni ndeko na ngai jambe lo posi muninga na ngai soda na monoko na mboka ngai bikoma ndenge nini mobali oyo tata oyo azena malali makasi te alobi akokufa na 3 heures akokufa na ndenge nini oyo ndeko na ngai wana bongoli maloba alobi Joseph ndeko na ngai yo tango biso tozalaki bana tozali oyoka sango na Simon mpaka tozali bana oloba na moto likambo moke yo bongoli Simon mpe bakangi biso na mosala soda toyi tokengeli ye na boloko tomoni miyalaki na ye ndenge ye alobi bia na sindi na biso boyo tokotala kaka
akokufa lokola iseki Nzambe sango na ye etamboli lokola Yesu tika koloba ndenge wana bi wape lukuta akufa te mutu aze malali te malali moke boyo pasi ya moto pamba akufa ndenge nini bon ayebisi bato ya bolo lokola ngana kokufa na 3 ya moi bino kobosana likambo ya Nzambe te naza koyebisa bino basoda babana na ngai basoda misato bapumika ese bazali koyoka ngai na kokufa na 3h na mibale kosambela Nzambe mikolo nyonso Nzambe azali te befo te okende na ndako na Nzambe ne Nzambe ndima yo lukuta Nzambe kondima olingi kolala osambeli olingi okende mosala liboso sala mosala sambela ye Nzambe kokitela ye Nzambe apone esika moko te moke boyo ale na 3h20 abengisi bango abibana ngai yaka makambo ngana alobaki ese koki sika balingi koka tango bango baye batelemi bazingi biso pe basoda misato wana ali totelemi kaka wana ngai paka pepe na ye boyo wana bozo telema na babondoki na mondoki totelemi kaka boyo ye oyo apandi na kusi na ye boyo bato nyo kwa ezali boyo yazaki na ipana gosi ya bambeto ya gosi ndoka nda ya golana mbeto te na sena na sima tango wana ekomi boyo eye kokoma 3h20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai nazali kokufa na 3h bino moko kotala balele yango oyo ezali na bapumikesi nazali koloba likambo ya solo lukuta te kobosana likambo na Nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi abi likambo na Nzambe kobosana te bana ngai nazali kokufa na 3h bongo bino kobosana likambo na Nzambe te lokola ndenge nayebisi bino motindo nayebisaki bino liboso tango wana azali koloba na monoko na Swahili ou bien na Lingala azali koloba na Lingala tango asiezi boye ekomi 3h abendi mpaka kuse na ye wana na moto mibale moko etikali kuna bakezi likolo na ye mosusu tango abakezi wana alobi bana tikali malamu mbote ngai nasi akei na ngai lokola ndenge ngai nalobaki na bino nakokufa oyo nakufi ezali motuna na ngai na miso tiri boko na ye ya mobali atuti awa na panje na ye ki mbala moko azongezi atuti 3 oyo na gosi ndenge moko lokola mbala 6 amoni mpaka akperi kono na matala na ye wana kopema te nini te lokola moto akufi te alali kaka ndenge wana donc asali matata te lokola matata ta moke te tapei kaka boyo nye. Et le vendredi 12 octobre 1951 à 15h, Papa Simon Kimbangu rendra l'âme au plus grand étonnement de ces geôliers et enterré un jour après au cimetière de Sapin dans l'indifférence la plus totale. En 1960, 9 ans après sa mise en terre, Papa Diangenda Kontima Joseph, chef spirituel et représentant légal de l'église kibanguiste, à la tête d'une importante délégation, se rendra à Lubumbashi, au Katanga, pour procéder à l'exhumation de la dépouille mortelle de Papa Simon Kimbangu. Mais, avant cette cérémonie historique, une visite de la prison où fut détenu Papa Kimbangu, 30 ans durant, n'avait pas échappé à la curiosité de la délégation. Question de toucher du doigt certaines réalités historiques qui restent encore vivantes et présentes. Car les conditions inhumaines dans lesquelles Papa Kimbangu avait purgé ses peines et les injustices qu'il avait subies pendant 30 ans de sa détention ont sérieusement marqué les esprits des visiteurs. Des bonheurs, les fidèles kimbanguistes du Katanga, dans un chagrin profond, prendront d'assaut le cimetière de Sapin le 25 mars 1960
pour participer à l'événement. C'est dans une ambiance dominée des chants d'adoration et des louanges que l'opération d'exhumation de la dépouille mortelle de Papa Simon Kimbangu a eu lieu sous les regards attentifs de l'autorité coloniale. Si le plus vieux prisonnier du monde a été condamné avec humiliation le 3 octobre 1921, mais l'exhumation de son corps 30 années après sa mort, le 25 mars 1960, a été réalisée avec honneur et grandeur, en magnifiant sa pensée et en honorant sa personne. Na chef spirituel, il y a l'église kimbangiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Kope Sangai, moi, occasion, Yakoloba, Maye Mazalina Motema, Lelo, Eza Ntongo, Lelo eza ntongo ya liboso oyo elandeli pokwa ya démission ya pape Benoît XVI. Ezali 1er mars. Pape Benoît XVI a démissionné lobi na pokwa ya suka pona ye. Kasi soki bokanisi
Benoît XVI, Moutoyaki, pape oye alandeliye, azali Benoît te, batondi ba pape belé, ti na 1921, nde okuti pape Benoît XV. Oyo pape Benoît XV, na 1921, molimo na ye, nezali kokamba colonisation. Ba Belge, ba silikaki, ndenge yo évangéliste Simon Kimbangu, makamboza kosala, ekati misisa ya Albert Ier awa na Congo, régime na biso colonial ekwei ekokweya pona yo biso pe to condamné yo à mort. Ezaki na 1921 procès esalemaki awa na Mbazangungu, na 1921 ba condamné ye à mort. Procès ezali na babuku ya histoire. Condamnation wana ezali na époque ya Albert Ier, époque ya pape Benoît XV, awa na Congo tozali colonisé. Donc mibeko ya Albert Ier yango nde ebomaki papa Simon Kimbangu. Sikoyo longtemps après, ba pape bazoya bazwaki kombo ya Benoît te, kasi Benoît XVI a commis pape, Joseph Kabila pe azali président. Joseph Kabila pe alobi ndenge bakataki misisa ya papa Kimbangu ngape lokola na prison a décidé eloko wana kuna na Belgique barwa nyonso bazwaka kombo ya Albert te, kaka époque ya Joseph Kabila président ya Congo, Belgique pe roi a commis Albert II, pape pe a commis Benoît XVI. Président Kabila a invité Albert II aya na Congo parce que azai komilengela pona révision ya procès ya papa Kimbangu. Ezaki le 30 juin 2010. Simana Bozongi Albert II na Belgique, président Kabila a décidé révision ya procès de ba réhabiliter papa Simon Kimbangu. Ba réhabiliter ye na époque ya Benoît XVI, ba condamnaki ye na époque ya Benoît XV, na époque ya Albert Ier, ba réhabilité ye na époque ya Albert II, na époque ya Benoît XVI. Sikoyo Benoît XVI a outi ko démissionné. Na évité ce que ezali pe hasard, président de la République pe atindi ngai justement na veille ya démission. Lelo ezali tongo ya Yambo uta Benoît XVI a démissionné. Na évité ce que ezali hasard et pas nzambe hasard ezalaka te. Awa nankamba ezali nde esika bakataki misisa ya colonisation. Sikoyo bakimbangiste bazali na responsabilité, il y a gestion, il y a continuité, il y a musala oyo papa Kimbangu asalaki losambo kosambela pona mboka ezwa misisa ya indépendance, ezwa misisa ya économie, ezwa misisa na ba dimension nyonso oyo mboka esengeli ezala nango ndetina na sepelaki na verset ya liboso oyo motei ya tangaki awa ezali sekele ya puissance ya États-Unis d'Amérique. Psaume 33 verset 12 ezali verset biblique ya Abraham Lincoln. Lelo en Amérique, le président le plus puissant azali nde Abraham Lincoln.
ntina mosusu ya esengo na ngai ya lelo ezali ete awa nde liziba ya prophétie ya 4e président ya République démocratique du Congo. Liziba ya prophétie wana ezali nde awa na nkamba. Elingi koloba pourquoi premier président Kasavubu asalaki révision ya procès ya Kimbangu te. Et pourtant président Kasavubu azali mu Congo. Pourquoi asalaki yango te? Azwaki révélation wana te. Pourquoi azwaki yango te? Parce que azalaki président ya prophétie ya Kimbangu te. Président Mobutu, il fallait y passer la révision ya procès wana. Azwaki révélation wana te parce que azaki na prophétie te. Mzee Laurent Désiré Kabila azaki pene ya kosala eloko wana, mais alingaki asala yango te parce que azaki na prophétie ya Kimbangu te. Prophétie ezalaki ya 4e président nde tina 4e président wana nde moto azui pression na motema na ye ya koréhabilité ba père ya indépendance parce que ezali nde puissance ya évangile ya Papa Simon Kimbangu yango nde etindi ba homme politique bazwa révélation ya kosenga indépendance. Okotanga yango na buku ya professeur Ndaiwel Histoire du Congo. Mouvement messianique yango nezali socle ya mouvement politique pour la indépendance. 4e président liziba ya prophétie na ye epesamaki na pokwa. Il y eut un soir où la prophétie a été donnée et il y eut un matin où l'accomplissement a été manifesté. Tozali na tongo ya prophétie ya Papa Kimbangu epesamaki na pokwa. Et il y eut un soir et il y a un matin aujourd'hui. Bozali na responsabilité monene. Sikoyo 4e président wana azali président prophétique. Liziba prophétie wana ezali nde awa na nkamba. Ye avant à ça la révision il y a procès, il y a jugement. Alingaki asala yango te soki kimia ezalaka te na mboka. Avant à ça la révision et jugement wana, il fallait nano azwa pression, il y a réconciliation, pression, il y a dialogue. Dialogue na français elingi koloba discussion pour parvenir à un accord. Yangonde tosalaki dialogue. Toke koluka semence ya paix, liziba ya paix, toke koluka ngo na Afrique du Sud. Ole toluka ngo na Congo, prophétie eutaki na Congo pour na 4e président wana. Mais toke koluka liziba ya réconciliation na Afrique du Sud, dialogue. Dialogue wana etindi tozwa, etindi biso to signé par écrit les accords de paix. Des objectifs ya dialogue. Kasi dialogue ezali différent na concertation. Se concerter ezalaka na objectif de marcher ensemble. Sokotangi Amos 3 verset 2 et lobby, 2 personnes, 2 hommes peuvent-ils marcher ensemble sans s'être concertés? Kasi wana nde concertation, mais dialogue ezali potovanda ensemble. Biso toyinanaki, tobundaki, sikoyo tovanda ensemble na formule 1+4. Tosi tovandi na formule 1+4. Et si makambo ya dialogue, sikoyo il faut tobandela sikoyo concertation pote totambola. Kotambola ezali nde développement, kotambola ezali nde reconstruction, kotambola ezali nde modernisation. Tokoki ko moderniser te soki totamboli te. Tosi tovandi ensemble, tosali constitution oyo ezali aboutissement ya dialogue. Constitution est 2006.
sikoyo soki totangi na 2 Chroniques 29 roi Ézéchias alobi bino bobukaki biloko nyonso oyo bakoko batikelaki biso sikoyo il faut tobandela lisusu tosala concertation yango etindaki Ézéchias roi Ézéchias ayebisa basali ya Nzambe bino moko basali ya Nzambe bomipetola so bosilisi komipetola bino moko bopetola pe ndako ya Nzambe yango ndetina en tant que mosali ya Nzambe toza na besoin ya concertation na ba chef spirituel lokola le grand chef spirituel des kimbangistes concertation entre basali ya Nzambe pote basali ya Nzambe losambo na bango responsabilité na bango etinda basali ya politique bapetolama na mitema na bango avant bakutana pote basala concertation yango nde etindi ngai na kombo ya président de la République oyo a convoqué concertation nationale pe na kombo ya président ya Assemblée nationale Aubin Minaku oyo azali kosala exécution azali kosala procédure ya concertation wana pona kopesa message awa liziba ya prophétie ya 4e président liziba ya prophétie ya dialogue liziba ya prophétie ya concertation liziba ya prophétie ya démocratie ezali nde awa na nkamba boza na responsabilité monene nde ntina na sepeli kokoma awa mpona rapelaki mpona Congo mpona démocratie mpona président mpona système ya démocratie biloko mosusu ya bitumba tobo